Tusala. Entsambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa siditu, ye untwadi mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu, se mwane mwanda velela. Amen. Avant tobanda makambo na biso, bonne année. Bonne année. Bonne année. Eyokani, mobu ya sika ezala mapamboli. Mibu oyo ewuti koleka, toniokwami, bitumba, kufa, nzala. Tolobi bien, oyo ya sika ezala ya mapamboli. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, akoti na makambo mikanda ya mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Tozalaki na bapapa, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima. Batikelaki biso makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Elingi oloba ete koko na biso azali. Soki tobosani bokoko na biso, ekozala pasi. Nkolo Yesu alobaki na Tata Simon Kimbangu, lamusa mosala ya Tata. Mosala ya Tata eza ya kolala. Elakisi ke Tata Simon Kimbangu Molimo Santu, tolanda bokoko na ye. Obeleli bango ndenge ba papa balakisaki biso, benga kaka Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Obengi bango misato, liaison esalami. Soki obengi baza mosika, ekozala pasi. Soki bazali pembeni, bayoki, basali noki makambo oyo tosengaka. Likambo ekweyi na Afrique, toloba likambo ekweyi na mokili, likambo ekweyi na Afrique, likambo ekweyi na Congo. Yo mwana obengami Congo, tozali ya kolamuka, tozali bana mapamboli. Kokende batata balobi bien, botongela biso kaka Yelusalemi, oyo etikali tokozwa yango. Presse, merci. Mosala bozali kosala ezali komonana. Le 1er janvier ezalaka ya bino, boye kozwa bokasi ya sika mpe ntsinsani ezangaka te. Ntsinsani ekosalama lobi. Lelo topesi ntango bato bakende kosepela na bandako. Yango tosuwete biso nyonso, soki tosilisi programme na biso, tozonga noki na ndako. elambami na bandako, yango nde tokofete na yango. Toyokani hein? Esengo bi esengo te? Alors lelo eza mokolo ya mawa te, kasi ya nini? Ndenge tolobeli yango, parce que tolobi bien, ba message ya nzembo eza koya ebele, bakebisi mpe eza na kati, elakisi ndenge tokotambola. Nzambe alingaka masumu te. Yango wana tolobi bokoko na biso totika yango te, oyo tata Kimbangu ayelaki biso, mpo bazala mosika na biso te, bazala ntango nyonso pembeni. Oyo ezali Yelusaleme ya sika. Bakoya mpe bakoya te. Nzela si efungamaki na 5 mois, makambo ba papa basalaki awa elakisi ete tozali kokende. 100 ans yango eleki, tobandeli na zero. Moto na moto amibongisa, oyo tozozela ekomi pene. Ndenge papa Kisolokele alobaki ke soki date wana ekoki, tokoseka. Koseka soki eleki makasi, monoko ekosala nini? Epasuka. Voilà. Soki epasuki, nani akozongisa ngo? Ah. Ngai nakozongisa ngo ndenge? Trois, cinq, 15, 2023, balakisi biso makambo ebele oyo ezali, oyo eleki, oyo ekoya. Tobandi année 2024, tozala na esengo, démarrage ezala kitoko, tobandi na zero. Ya mingi ezali te, bokoko, bokoko. Ngai natunaka papa Mfumolo, soki bokoko esili, tokosala, ah, tobebi. Bokoko fo ezala. Yango tolakisaka elateli na biso, evandeli na biso, makambo nyonso wana eza bokoko. Tobalisaka ndenge nini? Nyonso wana bokoko. Eloko mosusu nasengi, carte, ba carte ya kimondimi tozosomba te. Likambo wana na premier poste, soki okufi, e batunaka yango. Carte se esilaki, kasi ezosombama te, evandi kaka. Biso tozopesa su retard te. Tolobi na bakonzi nyonso, batambwisi to ba pasteur, yo outi oyebi bandimi na yo, ozwi mbongo yo moko, yaka na Nkamba osombi, ofuiti ezala te. Yo oyebi bandimi na bino ndenge tokosala nde yango wana. Po na premier poste, soki naza na carte te, mindondo mpe ezalaka. Ntango boni okovanda wana? Soki okufi, témoignage na yo fo ezala. Soki ezali te, moyen okota ezali te. Soki ofutaka na yo wana, okokota bien. Soki ofutaka yo na yo te, okotraîner wana. Biso bandimi toyoka likambo wana, bapasteur na bino bayaka kosomba bacarte, mondimi aza so na carte te. Soki oza na carte, omela communion. Likambo oyo Nkolo Yesu asalaki na bayekoli, gâteau ezali nzoto na ye. Limonade, makila na ye. Yo mondimi, ozali na carte okomela communion. Soki oza na carte te, moyen ezali te. Carte okofuta mbongo oyo esengamaka ane mobimba, mbongo moke kaka tosengaka. Tokokisa mokano. Makambo nyonso tosalelaka na lingomba, toyebi yango, tobosana te, bondimi na biso nde yango wana, bokoko na biso nde yango wana. Ya mingi ezali te, Papa Mbenza, oyo nyonso alonaka, abokolaka. Mpo na lelo, bonne annee, mwa eloko ezali bio. Osepeli mpe osepeli te? Ye abosanaka te, ata eza ya moke, eza na mwa loso, eza ya madesu, ezali encore madesu ya sika. Elakisi ke mpo na bonana ya sika, tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela.